Igor 2 minutes alobaki quand même mwa biloko ebele alobaki. Aza nani? Frère na ye, moninga no comédien, voilà. Nakendako peut-être bon. Moninga na nga mpe te, aza nani? Bon, yo mpona olinga naloba baza nani? Aza eloko te. Aza comédien ya mboka na biso. Mwana moko auta Angleterre, aya obwaka ngunda, mwana moko. Mwana wana nazwa epa Kinal. Je te salue, mon frère Kinal Maleko. Na déjà à peu près 5 quelques personnes oyo mwana wana olobi akokoka te. Aza na sagesse, aza na mayele wana te. Afandisa bato devant bato, abandi osolola prévane. Yo mo oyebi, abotabota ebele ebele wangana par pourquoi? Parce que charge wana okoka te. Yo oyebi teke ngai na ya poto lelo, olobi nazwi mokanda, oyebi yango te. Nayebi ke ozalaka bon, pesa biso. Nazalaka bongo, c'est-à-dire naye poto lelo, lobi nazwi mokanda, après 4 mois nakiti Kini, après 4 mois su nakiti Kini. Ah, bayuma kutu nazwa na liesa na VAR, oza besoin VAR, naotuna yo. Zongisa biso na VAR, VAR, VAR. Bato mosusu baa na baproblème ya mitu. Finga yanga ye 2 minutes na finga yanga ye. Regarde les yeux, nyama nyama, aza eloko te mpa na ngai banda lelo ti mokili. Osepeli te ndenge abengaka petit na TV? Te, c'est normal, eza choix na ye, mais petit wana yango na ngai nabetela ye ti mpona soki naleki ye, moni boye ti naleki ye. Ngai na so toteyemi boye, tobima nzere JDT na limbonda. Oyebi JDT na limbonda na ya mokolo? Na JDT. JDT na limbonda na ye mokolo. C'est méchant quand même. JDT na limbonda na ye mokolo. Ezaki mutu ya mokolo, no? Mais so oteyemi, bokomona na ye mokolo. Alimbonda abima mokolo siko so toteyemi na ye boye, ayebaka ye ya mokolo. Otunaki question na nga te, tu sais, tu te rappelles ou pas? Oui, aussi. Akotaki ye moko, ayebi qu'il faut attirer siko motu oyo tire nga na luzolo te. Oh, nga na akapanga te. Natala ye na émission, bayambi ye, baotuni okende nini ya Kapanga, mariage ya Kapanga, c'est-à-dire ye azolobaki nga baobala nga te, nga na obala bo Yesu mpenza. Biso batie na duche boye, mwasi apona mwasi akobala ye, akobimisele mbongo. Boyoki kaka malula, boyoki nani te, boyoki sida te, fe boyoka mpe sida. Boyoki kaka malula ti, boyoki sida te, po sida jusque là azalaka réservé. Même so otali émission wana nde mama bana na biso asiliki, naluki nayeba ndeni eloni esaliki akota silika, namoni te, mais na comprendre ka eza bangadi yango. Bomona jour mosusu nani asala émission moko bo asilika, mastor te, mais lebo bafandaka bo azalaka mpe peda solo, parce que bato bacréa yango ezaka bato mo bafasi neti ba 2 minutes. Ayebi ke ngai so natemi na mastor, bato baolinga mastor, baolinga nga te. Président Mimi. Anelka, toza na omotala, omoni nga moto ozoloba wana epa na nga aza puis. Oh. Oyebi puis te? Puis. Puis nini? Puis mo mosusu avai puis epa na nga aza puis, aza eloko te. Tabi alesa oyo na ndako, alinga azokisa so VAR, alesa bokola yo. Anelka, tout le monde mange chez tout le monde. Nga na ye tolia mpe pa Kapanga, balobana te na Kapanga. Est ce que Kapanga koleka na te balobaki mwana wana grand p ayaka olia epa na nga? Ebimi kutu apparemment Anse azoutiliser yo, Anse akoma kopousse nde yo mpona oluka. Parce nga na Anse tofandanaka boye, tobengani, tosololi, babebana na Anse mpona biloko ya kolia, afutela mbongo ya avocat, azokende Kini kuna, azoki kosenga badina na mbongo, azoleka mpe na TV, azolobaki matolo oti poto, azokende Kini kuna, akende kofanda na clôture ya Héritier, afandaka kaka libanda, azela wata po pese mbongo oyo nayaki concert na yo, baséjour na nga esili, oke matolo. Nga nde na boye, est ce que mambo oyo yayelaki émission, mambo ya libala, bato ya Charlie Malula na ve na biso nani, ata batangai kombo na so oyo oleka te sani. Non, mais kombo etangama, il fallait quand même laver pe image na ye par rapport à Junior Wendo mbote. Je mosusu namona Junior Wendo, ah, mutu na nga, napesi mbote, tozala na yebi, ah, pesa Junior Wendo mbote, moto ayiba Jani Fai montre quand même. Temps ayiba ye ndeni ayo yoka lizo te, afale nga abeta ya boto le monde. Sikoyo Junior Wendo moto aboti na Charlie Malula. Oza na facilité, comme olobaki, soki ozalaka na feti, olinga obeta Junior Wendo, so obengi mutu na yo Charlie Malula, aoyebi soki baza na Junior Wendo ke obeta ye, kasi comme ayiba ye montre ya fai. Yo eza. Ansuluzulu, osala bien te. Asa c'est. Nayebi te, yo ozotire kaka mama Kalunga, mama Kalunga, mais mwana oyo mpe azoya kotire yo te. So ozoloba te, omoi teka bando ya kotire yo boye. Oza père de famille, tia komona bakoloba na TV ki abeto mbata, tu vois, mpo olobaka te. Fo oloba ndenge oloba na mama Kalunga, loba mpe na mwana wana ti grand p solola ye. Entreprise Abala Group, totonga elongo na Abala. Bino bato bozwa baproblème na baconstruction. O moto ya famille alenga mbongo, o moto ya famille asalinga boye, Abala Groupe aye na basolution na ye mpo na kotonga na prix ya se. Ovandaka na Poto, États-Unis, Europe, partout dans le monde, okoki kotonga na Abala Groupe na niongo à crédit. Ça veut dire oye na Abala Groupe, Abala Groupe apesi yo lopango, apesi yo terrain, mais yo okopesa kaka 40%, le reste okopesa na échelon oyo yo olingi. O ngai na namona brique oyo ekoconvaincre nga te mpo natonga. Abala Groupe ayeli biso solution, azopesa mapango, baterrain, azotonga na crédit. Yo pesaka 40% na yo, montant oyo bino bokoyokana, oyo etikali oyo bando futa yango malembe malembe. Abala Groupe aoteka na biloko nyonso ya construction. Abala Groupe eza na France, Abala Groupe eza na Kinshasa, na bacommune nyonso. Na kati ya Abala Groupe, totonga elongo. Voilà, un grand merci de partout où vous êtes. Je sais que vous êtes tellement nombreux en train de nous regarder en ce moment. Voilà. Anel Kabafos, je suis encore là pour présenter cette émission. Voilà, lelo nalingaki tofanda un peu mwa toloba. Tomeka mwa solo là. Tomeko solo na ye. Papi Kader, ouais, c'est vrai. Ça fait un moment, ça fait un moment. Fallait tofanda na ye, tomeko solo na ye, mais lelo andimi kozala invité na ngai lelo. Nayebi ki masolo ezala tellement ebele tosola. Donc restez branchés, surtout ne zappez pas. Kongo Mokili nde boyebi biso toyaka wana surtout pour kopesa bino baactualité, exclusivité, surtout information. Tolinga mpe bien sûr kopesaka bino. Boa tellement ebele botala biso en ce moment. Pourquoi pas dire un grand merci à Dédé Samba, patron Bogos, le patron du groupe DS. Un grand merci Dédé Samba, nayebi ke yo nde oza partenaire na biso, sans yo ezala mobulu. Nabosana mpe jamais Yannick Nia Rombox. Un grand merci à toi. Kaska Sereka Poison. Kaska Sereka, un grand merci. Nayebi ke boa tellement ebele botala biso en ce moment. Pourquoi pas dire aussi un grand merci surtout à monsieur l'ambassadeur de la jeunesse, Adoyou, un grand merci à toi. Simpson Essele, merci. Et surtout Ghislain, Yemta Asala, Maramoué Kendebe, Ghislain Massamba, un grand merci. Michel Kombe. Boa tellement branché en ce moment. Voilà, il est déjà à mes côtés, mon invité, Papi Kader. Comment vas-tu? Ouais, un peu ça va. Oh, lelo mono, on dirait, olemba boye. Qu'est-ce qui ne va Nako pas? Prier avant tobanda. Vous prier? Ouais. Ouais, kosambela mabe te, hein. Merci Seigneur. Nabandi émission na nga. Pesanga sagesse ya sai. Natelemi molimo nyonso ya charisme ya Charlene Benz eza mosika na nga. Natelemi l'esprit nyonso ya simplicité ya Marie Hélène eza mosika na nga. Nalingi opesa nga arrogance ya Christian Shoga et puis sagesse ya sai. Amen. Prière de Bagisi ngai, hein. Non, c'est bon. Osengi arrogance ya Christian Shoga. Ouais. Charisme ya Charlene Benz. Ouais. Et puis sagesse ya sai. Sagesse ya Fiston Sai. Ouais. Quand je parle de sagesse ya Fiston Sai, c'est-à-dire na sepela so osala émission, adégagea mpena motu mo ozosentir mpena ke moto aza mpena na sagesse, tu vois. À part ça, aza motu oyo na théâtre, aza motu oyo te ke so il faut atoucher, abanga kotoucher, donc atouchaka tout le monde sauf motu te. Tu sais pourquoi? Pourquoi? Moto asala ye azalaka te. Ah, ok. Abima mpena bu apike. Donc ntango abetaka lisolo ki awuta epa Kadiombo, personne homme ezalaka juste Parcours. Parcours. Mais oza na théâtre moko total oyo epa Kadiombo, pareil avec moi. Donc yango nasengi esprit na ye wana mpo Esprit na ye. Ezala na ngai. Mais prière, moi, nde prière moi, provocation, nde te prière moko provocation ya te, parce que ntango nayebisi Nzambe alongola ngai esprit ya Charlene Benz ya charisme, Charlene Benz akomona problème moko, omona kara charisme. Abeti ne kara. E abude, akobude ti suka mpe omoni sikoyo Marie Hélène ekoza kosali ye faux, mais omona simplicité moko abotika kaka, c'est bon. Donc olingi no milimo wana pembeni na Nalingi yo siko te. milimo wana pembeni na nga Olingi no te. milimo ezaki boye Christian Shoga. Donc makila mo moto moto quoi. Aza wana, c'est-à-dire yango wana sikoyo moki yango moi nasengi na baesprit wana mpo. Ezala bien. Ouais. Nga pena, en tout cas, sincèrement, olinga tozala na biso, ozala na biso quand même mwa motema ya kofungwama, ole peut-être ozala na biso ndenge olobi. Bon, natangi bango mpo eza bato na nazalaki na bango trop, nayebi bango choix. Voilà. Nga na olinga sikoyo tozala mpena mwa ouvert, hein. Nga na olinga peut-être, parce que nauta oyamba oyo aza bongo frère na yo, bosalaka ne mosala moko, Igor 2 minutes, alobaki quand même mwa biloko ebele, alobaki. Aza nani? Frère na yo, moninga no comédien, voilà. Nakende yango peut-être bongo. Moninga na nga mpe te, aza nani? Bon, yo mpona olinga naloba aza nani? Aza eloko te. Aza comédien ya mboka na biso Congo, tokende wata bongo mpona mponga aza moninga ne te. Donc jusqu'à présent kaka bobongisa na bino te? Anelka, otangi banchike, tosola. Nga naza président ya groupe, nga naza reconnu na Congo etant que président et statut, tout tout tout. Groupe na nga eza reconnu na Congo, na dirigeant, na bandeli naosala mwa nini moke moke. Oui, bien sûr, ouais. Na dirigea à peu près 5 quelques personnes oyo mwana wana olobi akokoka te, aza na sagesse, aza na mayele wana te. Afandisa bato devant bato, abandi osolola prévane. Yo mo oyebi, abotabota ebele ebele wangana par pourquoi? Parce que charge wana okoka te. Wana eza na vie privée na ye. Naza mpe, nazala mpe na l'aise, naza mpo na ye. Kocomparer nga na ye te. Luka ndeni okotia ye, otie mpe nga apa. Moi, so namoni bokomisi na bapoint boye, nga sincèrement, de moi-même, ezokamwisa nga un peu moi trop. Na sens nini, hein? Toyebi ke peut-être bacomédien, même si elakisaka nango ke bolinganaka te, mais kokóma nango ntina TV boye. Ti tolinganaka, tozalaka na babagarre d'esprit na kento ya koenviane, tu vois. Moninga ayeda yo ntina niveau ke afutela yo avocat, alekaki awa, ayebisaki biso yango mpona okende obwaka ngunda te. Mwa 1 euro na ye, nayebi montant te, mais ata 1 euro, ata 50 centime epermettre yo ebwaka ngunda. Mais comment bokokóma ntina point boye? Eza quand même okozala ata reconnaissant te na ata baacte mike mike wana, vraiment. Anelka, moni. Ingratitude yango balobaka. Le monde est ingrat, yango oyo. Anelka, bafosete, omoni TV ekoki olobisa motu mambo oyo ifo loba, ocomprendre? Yo yebi teke ngai na ya poto lelo, lobi nazwi mokanda, oyebi yango te? Nayebi ke ozalaka bon, pesa biso. Nazalaka bongo, c'est-à-dire naye poto lelo, lobi nazwi mokanda, après 4 mois nakiti Kini, après 4 mois su nakiti Kini, ocomprendre? Je suis pas quelqu'un qui nalingaka nazala natia mwa mapeka et tout, po esaki bato mosusu ozo bavérité oyo bato mosusu batraitaka nga neti je suis orgueilleux, tu vois, parce que nalingaka koloba vérité trop. Koloba afutela mbongo ya nini, déjà c'est faux, parce que nga na ya poto na 2018, directement na bandi otravailler na Macdo ya Stein. Peut-être oyebi yango, c'est à côté ya métro 13 et tout. Voilà, terminus, na banda mbala moko travail. Mais koya poto, oyaka na Angleterre to oyaka mbala moko na France awa? Na ye Angleterre. Après Angleterre nde na ye awa. Mais apparemment, ntango okenda na Angleterre, avoya a makambo ebebaka kuna. Après, ntango ye awa, yango esalaka bango bazwela yo. Mambo ebeba te, bango bazwelanga ni avocat. Bazwela avocat. Est-ce ayebi avocat ngo? Ayebi ye te. Ngunda nanga, ntango nabwaka, moto ayeba mpe te à part Michel Kombe na président Duche. So ezali ndenge yo moto tozwa mokanda na Kina, nde olingi expliquer biso yo ntango oye poto, lobi ozwi mokanda, mais kokóma no so okóma awa. Après, ntango nakomi awa, mokanda wana esili. Ntango esili, nga mo nayebi ani na esila. Mais ce que so ye alobi bongo, fo ayeba sikoyo mwa na date po mo ntango tokende epa avocat. Kavulu ayebi, eza so opesi Jas Kavulu, so opesi mbongo, bapesaka biso na récit. Na récit, ok. Donc ye nde aza bongo, ayebi ya ne na mwa oyo apeselanga mbongo, afutelanga ya avocat, ocomprendre? Donc déjà c'est faux, mpona expliquer ok, déjà c'est faux, mpo nga na nyonso na mail na nga, déjà c'est faux. Natalaki mpe lisusu kote wana, déjà c'est faux. Donc avocat ngo asengai nga combien, ayebi te, abika apesai mbongo, fa aloba montant mpo ezalaki déjà greco, eza faux. Sans oluka façon nini, tu vois, ya oluka odiminuer moto et tout, déjà c'est faux. Et natalaki ye lisusu epa na yo, alobi ki. Bana Gare du Nord et tout, bayaka babeta nga et tout. Et puis ye azwa ngai, apekisa, akotisanga na voiture na ye, et puis tokei. Ozalaka match wana te? Te, mana chape nazala match wana, nayoka quand même masolo ya match wana. Nakobenga. Olingi obenga nani? Nakobenga lelo trop batémoin. Bon, ngai balingaka tokende na biso batémoin bo te, ngai nandima nde makambo. Ti ngai nabenga témoin, nakobengelo deux trois personnes. Nabenga Trésor Yaba, nabengi Yaba, Yaba bakosa te. Si réellement te, mpo nalakisa soki bato mosusu baa na baproblème ya mitu. Tolingaka tokotisa so Yaba na makambo te. Yaba ya chef d'entreprise, aza na Kenji Sono, eza nango. Mais ye te moto amema ngai na voiture na ye. Et puis ye azala na ntango opekisa te, akoki opekisa nani na ekiri na bango nde bazalaki? Kasi wana oyebi ngai olinga natia batémoin ya neti Yaba. Est ce que faut abanga nga mpo aloba vérité, to faut abanga yo, to faut abanga nani? Non, ayebi mpe teki ngai naosala émission, nabengi kaka, natuni, oyoka. Baversion ebima ebele. Nga Ozingzong abengi ngai, yebisi ngaki ye moto azalaki wana na kati ya calme. Yo na oyebisa oti Zingzong kutu moto abunda nga, moto azwa nga ntango nabimi, ntango kobima na nga kaka naobima boye mpo babengani tobeta. Babengaka mpo babeta yo? Ngai ko ezalaka babeta ngai ntango nabimi atankale nani, pardon, motu na ngai Elema abeta mouvement lokola mopepe. Maître Elema amoni kaka ye oyo motu na nga te, a moto aosimba te, mais ye mpe azali na bango. Après abengi leader, problème nini? Expliqué aya solo, abengi bamo motu na bango mo azalaki wana mpe koni ezalaka mpe kaka batankali boye. Atankali. Atakali mosusu te, atakali mosusu wana motu na ngai bazala lisusu na atankali mosusu wana ilipare. Après Elema atuni problème nini, ntango aexpliqué abia, mais problème ya te, toyambai na biso na masana ya bazwi ngai na voiture ne azali na coupe mo boye, nakoti, nakei. Mais soki bokomana bapoint bon ndenge bon, nga nalingi te, kasi mpona yebisa oke omoni ngai nde na boye nakobanda ofingi banda lelo ti lobi. Mais ye sikoyo ozela zela te, naopesa ba exemple, mais ye sikoyo aza na eloko ya kofinga nga te to ya kocritiquer nga te. Tabi alesa oyo na ndako, alinga azokisa zovara alesa oyo abokola yo. Anelka, tout le monde mange chez tout le monde. Nga na ye tolia mpe pa Kapanga, balobana te na Kapanga. Est ce que Kapanga koleka na te balobaki mwana wana grand p ayaka kolia epa na nga? Osu grand p. Eyelakisa motu na motu, aolakisa bafamille oyo akola ya pasi, ke y avait rien, biloko eza eloko moko boye ya, tu vois, ya olenga ya omona yango wow. Neti na Poto, oyebisa motu ke no, neti nga so nakepa Jazz, Jazz soki aservi nga kavulu na olia, ye mpe so ayepa na ngai na servi ye aolia. Mais nakenda tournage. Tournage, tokenda tournage, tokenda tiki, nafandi kaka, nakepa na ye, atieli nga biloko to naki oluka biloko aolia. Non, nga na ye Poto mbamona bandi ofutela chambre ti lelo na ndenge nakóma na adresse, ocomprendre? Donc ngai na viva te ya matolo ya souffrance moko nde ye azolinga akenda même pas. Prenons l'exemple mpona lakisa soki moto mosusu papa na ye biloko eza waw, ye na Anse babebana pourquoi? Ebimi kutu apparemment Anse azoutiliser yo, Anse akoma kopousse nde yo mpona oluka. Nde ngai na Anse tofandanaka boye, tobengani, tosololi, babebana na Anse mpona biloko ya kolia, mpo Anse aboyaki aya olia epa na ye. Aloba na émission, olanda te, aboyi bakinaki odame chez. Donc motu moko boye mpo na ye biloko eza wow, ye na Anse babebana mpo nini? Babebana mpona oyebi mpe mambo yango. Anse soki il paraît ifalaki andoki feti moko epa Kabananga, bazalaki na ye, ayebisi ye te ke aoki epa Kabananga, acomprendre? Ya banda olinga ake feti moko Kabananga asalaki, napesi ye mbote, Junior Kabananga, balataka bapembe pembe na bato. Ye falaki akende, akende otole bakabananga na bato, ayebiki baprêtre bangai bazala na ye, alingaka ake otole ta moto avivaka boye. Après oyebisa ngai ke afutela mbongo ya avocat, azokende Kini kuna, azoki kosenga badina na mbongo, azoleka mpe na TV, azolobaki matolo oti Poto, azokende Kini kuna, akende kofanda na clôture ya Héritier, afandaka kaka libanda, azela Wata po pese mbongo oyo nayaki concert na yo, baséjour na ngai esili, oke matolo. Nga nde na boye, ata musicien moko te nakoki osala bajeu wana matolo, natikalaka mpe osala yango jamais ntina kokufa. Donc musicien oso naa na problème na obengaka Déplique. Esili na suki wana, parce que lui, c'est la famille déjà. Musicien moko te na Congo omonaka na oke oluka matolo nde bango basala. Ocomprendre, Anelka? Parla ndenge na explique yo nini. Omoni mwana wana. Nga nasepela te nde obenge mwana wana. Te, mais aza mwana ti ngai aza président, ye aza acteur, aza mwana. Président Mimi. Anelka, toza ne omotala, omoni nga moto ozoloba wana epa na nga aza puis. Oh. Oyebi puis ti puis? Puis nini? Puis mo mosusu avai puis epa na nga aza puis, aza eloko te. Aza mpena, Anelka, naleki na mamu nyonso banda awa na cheville ti likolo. Naleki mpena, aza na eloko oyo ya koleka na nga te. Naleka awa. Faut respecter kasi bato abima liboso na yo. Ayima liboso na ngo. Oyebi nga ane na bandi théâtre? Oyebi ane na bandi théâtre? 1998, epa Koko Seigneur. Ayima liboso no te. Ti na bandi théâtre depuis 1998, 98. Tokende wata na cadre. Zela na bandi, zela, 1998 ye azoyebani so ayebani na théâtre. Au moins koyeba tozoloba natia nini mo awa. Nalobaki soki mpena ye ayebani koleka nga, Papi Kade, tokita Kini. Ye soki atie 10 $, nga atie 50 $. Soki akoti bato koleka nga, nakufi. Ah bon? Mpo nalaka soki naa moningani te, je te jure. Ye atie, yoka, ye atie na ye kaka 10 $, nga atie 50 balles, même salle, jour ya entrée na porte, jour ya entrée na porte. Eh, jour, Anelka, yo mpona nga baje. Ah, parce que peut-être oasir na biloko na yo bakisi. Anelka. Na biloko na yo wana. Anelka, yo mona nga baje, se renseigner na baartiste comédien. Parce que naoka mpe ozalaka des fois te na biloko wana, biloko bikotakota. Te, bikotakota te, tia na succès. Oloba koyebana, Anelka, oloba na koyebana. Nga aza moninga 2 minutes te na plan ya succès. Moi, bato baya kocommenter na baséance, eza bato bamona ye na ndenge ya bato wana kaka bakommentaka, bayebisa ye andima défi oyo, tokita na Ekongo. Yo 50, ye 10. Eh. Anelka, nzala na ngai nayo eza na Congo, na 6 ans ya absence ya Congo. Na finga yanga ye 2 minutes, na finga yanga ye. Regarde les yeux, nyama nyama, aza eloko te mpa na ngai banda lelo ti mokili ekufa, 2 minutes. Nga namona ngo ekomoke mabe. Nazoki na expliquaka yo, 2 minutes aza na niveau na nga te ya théâtre. Soki omoi mpenza, soki bopesa ye, bopesa aval, ye se bon, tondimi bokende Kini. Nga aza moninga 2 minutes te na mambo. Ah, omoi bino botalaka komona mpe botalaka eloko nini, nzonzing. Oui, azwaki tana asali nzonzing. Je parle de Charlène Benz. Omona Charlène Benz na nzonzing? Aleka mingi, aleka mingi te, mingi mingi te. Est-ce que oyebi, est ce que eza moto ya nzonzing moko akomanke Charlène respect to aviva mieux koleka Charlène Benz? Aza te. Bino okanisa nzonzing eza nini? Wa okendaka Kongo wana, est ce que mutu nini asala nzonzing nde kaka baseye oyo bato bakumisa nzonzing? Nani mpena aza na makambo koleka Muyombe Gauche? Yachangeaka te. Aza te. Est ce que babiso tozali basuccès na Congo ya mabe okitoma totala Papi Kader? Est ce que ngai bokompare ngai na 2 minutes, omona teke epa na ngai aza puis. Oyo makambo oyo nakoso te. Ngai komobangisa ngai komona quand même ti niveau ya bon, nakobenga niveau ya Nayebi so mambo, nayebi so siko oyo eza peut-être ya suka. Omoni ngai, nga mo nanu na boye na aspect et tout, mwa elongi, oyebi ke naleki, oyebi ti. Loba vérité, naleki ye. Siko so tolongwe kuna, so tolongwe kuna, tokoti siko bamare. Mwasi na nga aleki mwasi na ye, oyebi ti. Oh. Te, oyebi, oyoka mpe lisolo, mwasi na nga aleki mwasi na ye. So tolongwe, oh, ben oui, so etembe plateau yango. Oyebi mwasi na ye? Non, oya pena nayebi ye. So etembe plateau yango, nga nabimisi mare. Ye pa bimisa. Aye babimisi siko bato batala, mwasi na nga aleki mwasi na ye. Tolongwe wana, tozwi sikoyo bana. Bana na nga baleki bana na ye nyonso. Ah. Nga na mabe nde omona naleki na mambu tout. Ocomprendre? Naleki na mambu tout. Aza motu mo olia yaka apesa. Biloko ye il faut aluka asala na Congo ntango akitaka, eza basociété ya bafanfare, eza babiloko te ke akendaka na bafutilité. Nafandaka wana, akenda na bafutilité. Akei première fois, supposons ke aza star, première voyage na ye akenda kosala nini? Point d'interrogation. Ake deuxième voyage, moto akufaka, papa na ye oyo aza mpe papa na nga na ndenge mpo na ye amonaka aza danger. Normalement ebembe wana efalaki bastar nde baya to baartiste ebele. Oyebi ebembe wana combien personne bazala comme baartiste comédien ka Sugar, Jino Laimo? Tu sais pourquoi? Maboko mosusu bato babetela o mwa, baobetela maboko oke baoboma o. Akei deuxième fois, kokende na kosente, aza na mwana moko na Congo kuna, aza na 9 mois, 8 mois. Nga na olinga nanga. Tosolola, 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 tosolola. Aza na mwana moko, tosolola na te, tosolola. Anelka aza na mwana moko na Congo, aza na 8 mois ou 9 mois. Namonaki mokili mabe. Explique, tosolola na oti. Aza na mwana moko na Congo, aza na 8 mois ou 9 mois. Akosala effort te nde ngai nasala na matisa mwana na ngai o matisa ye. Sikoyo na Congo bakomi combien? Mibale na moko azalaka kuna, Igormi. Papi Kader. Zela, Igormi wana. Yo ozokende Kongo, ozokomisa mwana mutu mosusu o te aza na Turquie. Napesi yo mbote, mais oza na leki na yo 3 3 1 minute 3 secondes, okobengisi mpe te neti Turquie aya na bani nyonso osali na Poto. Anelka, tikanga na évolue, tikanga na évolue, s'il te plaît, tikanga na évolue, s'il te plaît, tikanga na évolue, s'il te plaît. Bon, ngana olinga tosola peut-être biso na biso, bana te, mwasi te. Tikanga na évolue. To épargne bango. Te, tikanga na évolue. Déjà kote wana nayebi soki aoya te, mpo oyo ezala neti deuxième ou troisième fois na oloba natia na ye défi, aosala yango te. Tu étais là, tu étais là na kiti na oyo afandi azobeta lisolo na nga, otunaki question na nga te. Tu sais, tu te rappelles ou pas? Ouais, si. Akotaki ye moko, ayebi qu'il faut attirer ce que moto otire. Nga na lizolo te, oh, nga na akabanga te. Natala ye na émission, bayambi ye, baotokende nini ya Kapanga, mariage ya Kapanga. C'est-à-dire ye azolobaki nga baobala nga te, nga na obala bo Yesu mpena. Biso batie na duche boye, mwasi apona mwasi akobala ye, akobimisele mbongo. Mais Kapanga, soki si réellement ndenge alobaki bongo, oui, Kapanga, oui, Kapanga mwasi akobimisele mbongo parce qu'il est beau plus que lui. Ah, ye moto aza kondi otala likiliki dessin ma likiliki, oyebi chef na bango mokuse wana azalaka mbunzu boye wana, aza na bongo. Est ce que moto akobala moto abongo, akolinga moto abongo comme chef wana ya balikiliki wana ya mokuse wana? 2 minutes aza bongo. Sikoyo moto oka 2 minutes akoko se comparer na nga obe duche. Ye fo asaka guerre na bato ne baya bilongi mabe mabe, bango na bango na bato lokwa banga te. Je suis pas beau, waouh, comment, mais quand même je suis passable plus que 2 minutes. Voilà, nga natikeli nanga mwa tebele, nga so nalinga. Afinga ngai nde na boye, aofinga ngani? Tokochange chapitre, tochange chapitre. Tosolola, tosolola, tofanda nanu wana. Neti nga mpena nde na boye, de miso abi afinga nga, ofinga ngani? Parce que nayebi soki kote mwasi, mwasi na nga aleki ye, kote bana, bana na nga baleki ye. Bato épargne biso bana. Tosola boye. Biso na biso. Tosola boye mpo nayebi soki nga tala. Anelka bana mwasi mpena, nayebi ke ye mpe oza quand même na bana. Tu étais là avant moi, c'est lui qui était ici avant moi. Laisse-moi t'exprimer. Nga na okende nango parce que nalinga na expliquer mamu to nga na olinga na expliquer ke oyo naleki ye wana, oyo oloba ngo te, ye oloba ma mosusu ya lokuta, yafutelanga mbongo epa avocat. Nga lingi tobetano masolo ya FC Renaissance. Oyo bato babangaka mambu te, zela. Lui toleka te, tobeta ta lisolo ya Renaissance. Nga na niveau ya 2 minutes te, totikaka baje. Je suis même chansard, au moins kitoko, elongi boye eza option. Je suis fier ya kozala na mwasi ya kitoko, je suis fier ya kozala na bana kitoko, parce que nayebi ke eza option. Même nga moko mpo nakomi awa parce que je suis un peu mignon, yango ememi nga awa poto plus que lui. Bozwa mpe poto, bozodécevoir basi yango. Na décevoir mutu te. Na mwasi nanga na trois bana. Na décevoir mutu te, nabima mpe na mutu te. Mais oyebi ke mutu na ozoninga okotela abota na combien ya basi na mboko? Non, nga nakoteli mutu te, nazotuna question. Abota na combien de basi oyo ye awa na mboko? Aza na combien ya basi? Epa nanga 2 minutes apui ayelo te. Na finga yanga ye 2 minutes, na finga yanga ye sia lega les yeux nyama nyama. Naza na niveau na ye te. Nga na oya na os'adresser na mama tout, na obatama te. Nga aza neti Déplique, masalanga pomba na oya boye neti Ken Piana, napesi ye mbote. Botika oya obatama, nga na oya obatama te. Est ce que mambo oyo yayilaki émission, mambo ya libala, bato ya Charlie Malula na ve na biso nani, ata batangai komona so oyo oleka te sani? Non, mais comme on est, il fallait quand même laver pe image na ye par rapport à Junior Wendo mbote. Je mosusu namona Junior Wendo, ah, mutu na nga, napesi mbote. Tozala na yebi, ah, opesa Junior Wendo mbote, moto ayiba Jani Fai montre quand même. Temps ayiba ye ndeni ayo yoka liso te, afale nga abeta ya boto le monde. Sikoyo Junior Wendo, moto aboti na Charlie Malula, oza na facilité comme olobaki. Soki ozalaka na feti, olinga obeta Junior Wendo, so obengi mutu na Charlie Malula, aoyebi soki baza na Junior Wendo ke obeta ye. Kasi comme ayiba ye montre ya Fai, aoki obete te. Bato avuya baza, bato avuya baza. Junior Wendo mutu na nga, mais batraiter ye moyibi. Parce que ndenge ayebisi nga boye, eza na combien de personnes ayebisa bango ke Junior Wendo ayiba Jani Fai montre? C'est pas bien. Junior Wendo kaka moko ayibi montre? Oh, si yoka lisolo yango te. Nayokango te. Soki ngam nabimisi yango, je suis désolé, mais nabimisi mpo Junior Wendo mutu na nga. Ezalaki mpena so alingaki ekini, ayeli nga baplan, nabengi bato, bapesi ye baplan, ayeli nga, mais ayebisanga kopesa mbote te, moto ayiba Jani Fai montre. Mais komona ndeti déclaration ya Charlie Balula oyo azala bongo mwasi ya de Londres, koloba peut-être ke de Londres akoma eti na point adouter na mwana, asenga basala test ADN. Yo kote kozala quand même na bacomédie bango nyonso wana, même si lelo mabe kozala, oyebi quand même comportement moko na moko. Mais en même temps mpe baloba mai eninga na pamba te. Est ce que réaction wana quand même ya mwasi, est ce que ezalaki mpena eloko fallait esalama? Ba boyoki kaka Malula, boyoki nani te, boyoki sida te. Fe boyoka mpe sida, boyoki kaka Malula ti, boyoki sida te, po sida jusque là azalaka réservé. Même so otali émission wana nde mama bana na biso asiliki, naluki nayeba ndeni eloni esaliki akota silika, namoni te. Mais na comprendre ka eza bangadi yango ase défoulé bongo. Mais après, tu vois, aza mama, atikali kaka mama bana na biso. Ata ndeni baosola kaka na vie, ata ndeni. Donc ezalaki, ça sert à rien, ezalaki na importance te aleka mpo aloba to akota mambo yango alamusa. No, nayebi te so ezali bapoka to mapui ya TV, fayaki akota kaka na actualité wana mpo abimisa na actualité na nga, na actualité ya mutu na biso Luzolo. Luzolo, yo mpe, Ansu Luzolo, caméra na nga eza yabi. Ansu Luzolo, osala bien te. Nayebi te, yo ozotire kaka mama Kalunga, mama Kalunga, mais mwana oyo mpe azoya kotire yo te. So ozoloba te, omoi teka bando ya kotire yo boye. Oza père de famille, ti akoma na bakoloba na TV ki abeto mbata, tu vois. Mpo olobaka te, fo oloba ndenge oloba na mama Kalunga, loba mpe na mwana wana ti grand p, solola ye. Opesi ko ba grand p? Mais aza grand p, aza mokuzele. Kozala bacomédien na ye bo eleki ya boyoki mbawa ya boyoki oseki na yo ya bokoke na yo ndenge nini? Je salue mon ami grand joueur Prince et motema ya mama Christina, napesi bino bambote trop, sans oublier Carl Cass, notre coach Bardi Larose, voilà. Mais quand même komonaki ere mona apesi mwa bato balobaka ke bacomédien bolinganaka te. Ere mona ntango namona biloko ya boye, bacomportement, surtout yo na ebelo bacomportement te, oya oloba makambo nyonso tolobi awa, to comprendre bacomédien, baguerre ezala entre bino na kati, to comprendre nini kote wana? Parce que nga akamwe kutu comportement na moni, même ya moment moko nakoloba te, natala naza surpris boye. To comprendre nini? Eza bakanda ya moko ozala nango bomba tellement trop, lelo olobi non te, obimisa, to juge yango ndenge nini? Tomoni comportement oyo déjà naza bon, naza nyonso. Naza metteur en scène, naza chef, naza nyonso mpo na dirige tout. Donc comportement na lokoti mo, ntango napesa motu rôle, nakopesa: ah ouais, il faut se comporter boye, ah voyou, ah bosco na lokoti ti yango. Na début nasala ye prière, mopesanga arrogance ya shuga na sagesse yango. Sikoyo ozobima bacomédien, quand on parle, tolinganaka te, oui, mais tolinganaka te na sens ya jalousie. Poso moi place tofandaka, tozotourne, ondima te ke tokolingana te. Tozokutana na sere na nga ba bon séjour Barcelone, tuna bato bamona ndenge toyambani. Ondima te. Ah, Barcelone en plus nazoluka ye fort, Barcelone. Azali nde toyambani, ondima te, star. Problème na biso ezalaka jalousie. Napesa exemple moko. Mare na biso auti okufa, apema na kima, Suzi Bantu. Yebisa ngai, oyebeli oyo ebomi Suzi Bantu eza jalousie. Ah bon? Epa na biso bacomédien eza jalousie, c'est-à-dire star na biso wana azalaki tellement kitoko. Ofréquenta mpe bacomédien ti omona. Ouais, bien sûr, ouais. Aza kitoko ti. Oui. Tout se dévoile baface te. Natanga kaka kombo ya sere na ngai moko, tosola na ye bien mpo na ndimi te ke osilika. Soki sere na ngai, par exemple, Theresia batemi na Suzi Bantu, yebisa ngai, so oza mobali, olinga na ye? Ah, ça dépend, moto na bagoût na ye. Mosu alingaka peut-être chargé, mosu alingaka mwa boye. Te, na ndenge face boye, na ndenge face. Na ndenge display, ouais. Te, Suzi azalaki quand même, ouais. To Suzi sikoyo, ndenge banda otambola na quelque baartiste comédien, so atamboli na bango, aza kitoko, aza présentable, azalaki propre, azalaki kitoko. Naloba, c'est-à-dire nde bato banda olinge trop, babotisa ngo baproblème o aza ndoki, abindaka bato bachance. So oza na ye kaka, balingaka kaka ye, aza mutu ti famille na ye nyonso abanda otourne na bango. Oyo kaki abanda ofanda epa boye, ebanda ozalaka bacomédien, c'est-à-dire milieu na ye to ezali bacomédien. Eloko ebomi eza souci. Ocomprendre, yaya? Soki te mpena, ah, me baninga na ngai nyonso siko na souci wana, nakamwaka ntango akufi, bato babandi oya azalaki bien. Mais ntango azalaki vivant, omonaka ata comédien moko oyo alekaki alobaki Suzi aza ndoki te? Omonaka ye? Omonaka ye te. Me bango ebele bayaki olela na motu na biso. Mais eloko akufeli eza souci, mpo babengaki aza ndoki, aza motema mabe. Mais comédien moko te atika oleka adémentir ke omoni Suzi ndenge aza bongo, aza ndoki te. Suzi botika ye te, afanda nango. Bandeko na ye oyo banda oyo otala ye ya théâtre bayaka lisusu te, mutu te bacomprendre. Hypocrisie. Yango biso mpe tokufaka na yango. Nga mpe sei moko boye na décida natika théâtre. Wana nazwi basiran olobaka ke théâtre otiki na yo. Ezali mpo ani? Nga bole mpo na bale te. Nafandaka awa, bacréela nga na rapede. Oh. Besi po biso fo ozala na place ya kofinga wana elka Shuga. Bacréela yo. Nayebi mpe te. Shuga, nayebi mpe te so yango ebeta ye. Shuga mpe bacréelaka, azalaka na sida ti oyebi te. Shuga sikisa mabe, mignon garçon, alataka très bien, aklase ya elamba, bafandi kaka boye. Shuga azalaka na sida, ocomprendre? Elia ye mpe motuti bomona jour mosusu nani asala émission moko bo asilika, master temelebo bafandaka bo azalaka mpe pedaso. Parce que bato bacréa yango, ezaka bato mo bafase neti ba 2 minutes. Ayebi ke ngai so natemi na master, bato baolinga master, baolinga nga te, ocomprendre? Bama ocréé nini? Ah, master ebandi otambola. Ok, master ani pede te, vrai yaya nada napesi ye mbote. Taka na mbe nazonga kaka taka mpo na tangi nkombo esprit ye. Taka 2 minutes, so ake poto, ake kini, otemisi 2 minutes na brifi nani aoleka na aspect brifi akoboma brifi basalami yango wana. Brifi atelemi boye, omona brifi moto auti poto to mwana oyo moto auti poto na grand p, mais omonake brifi aobenda, aobimisa Anelka. Mais nga nalinga na comprendre te. Bon, c'est vrai que bokozala bino baproblème na bino entre bino, toyebi nde, mais histoire quand même eke yo bokende obunda na matanga oyo ya ndeti ya mwana ya ndeko na biso alisala oyo tokufela mwana ye. Quand même côté wana, c'est vrai bokozala na problème, mais kokóma ndeti na lie ya matanga, moninga peut-être aza na pasi, mais bino boluka bokende obimisa bitumba kuna. Eloko wana peut-être de moi même déjà na supportant te, namona bino mabe, bacomportement bongo. Te, mais nga nazalaka abeti lisolo mo, lisolo abeti awa, nabetaka ngo, abetaki lisolo awa ke abeti mbata emonani fo abeteka. Tofandi, nafandaka na masa na ngai Eriki Chimbulu, napesi ye mbote. Tozalaka na masa na ngai Zingzong, napesi ye mbote. Prince, napesi mpe mbote. Zingzong akei na ye, Prince, ngai natikali moke te. Masa na ngai na Eric Chimbulu aye, tofandi ya fai. So tofandi boye, totumulana na biso na ya fai, vie na nga ya fai abandi oluka nga. Nafandi ye na suka na ye, nabimi. Tozali mpe na mutu oyo abengai Bleda, mutu na ye moke te atelemi, akei place ye azalaki. Ntango ya ye. Moke te, namona azongi, abandi oyebisanga o bato mosusu baya Poto awa pena nayebi te kua bakoma mpe obude bato kosala boye neti bakadere oyo ya Fai azalaki ya Fai mamono tika moke te, abimi misusu bake bakotie oyo okende banda kader likofi. Ntango yo obanda ngamba mona ye nabeti anse mbata bakaboli mbamo toganye. Parce que jeune ayi komi so akomi liboso na nga, aomona mpenaki ah, motu na obanda likofi, problème ya nini? Azokokani mpo obanda likofi te. Après komi ya viens, viens, on va parler, ya tobima libanda. Nga nayebi ke ye atambola makofi ndenge mpe natambola makofi na nga, natelema, nakende boye, bakangi nga mpe basere na biso Nicole, napesi ye mbote, ajoi mpe na groupe évangéliste na bavie Fai bakinali maleko, bakangi, esili désordre. Yango ezali bongo, c'est-à-dire amonte. Mais na place ya matanga elonga na. Kasi wana oloba ti ye amonte kabale, motu ni abanda nga likofi. Après ye na désordre wana kaka ye ayi mpe abeti luzolo, mais esimba mpe te. Donc na sima so atiki bino place moko bobeta na soki bambeli yango bokotala bambeli. Neti nga mpena na babiloko wana. Mikolo lokola bino boye, bapapa mikolo quand même boye, biloko wana peut-être faut totikela yango bana bo bayebi quand même. Bana mikolo bakosala sa mambo wana, mais mpona tobongisa makambo oyo ezala susu te, ezala te ke oyo atire oyo bokutani bobunda bosala boye, eloko nini faut tosala quand même? Ozonga tobongisaka esali te oyo ezala susu te ke oyo na oyo bayokana te, oyo na oyo basala boye, eloko faut kosala. Moto ya kitoko so otambola na moto ya mabe, moto ya mabe wana ando ozala kaka complexe ya moto ya kitoko, esimba te. Ngai funa tambola na bavie na neti ba JC Mungu, napesi ye mbote, bavie na nga patu babale, funa tambola na bato na neti bamaliki Arafat, il est beau, tu vois. Biso na biso tokanviane na eloko te. Donc ngai nakotambola te nati na vie na nga Didier Iyo mwana mateta solo, mais fo natambola na bato mpona kobongisaka. Mais na ye. Mpona kobongisa, ngai namona yango esala bien te, esala propre te. Bino bato bokomi na Fabrice Mbala, bokomi okenda kotourne na ye, akofinga bino boliaki epa na ye, azalaka complexe, bolataka déjà bien, boa bokoleka ye, bozala mayele, abebanaka na mutu nyonso sauf mutu te. Voilà, nga nalinga tolongola biso na chapitre nyonso parce que nayebi ke boza mikolo, boyebi. Mais solola na ye, azongela, asala te lo omona kini ya bafanfare, abeta fanfare kitoko, omona mbebo na. Te, tobeta mwa masolo ya FC Renaissance. C'est vrai, ok, un moment olinga kotika no théâtre, okende obeta bale oyo eza quand même mosano mpo ozali nango, et puis subitement directement na FC Renaissance tomonaki yo lisusu te, otikala kobeta pe te, nayebi te. Donc yo moto explique biso qu'est-ce qui s'est passé na FC Renaissance. Ouais, na explique yango déjà ti ben esimbaki te mpo série déjà Renaissance ezalaki ane ya suka mpe na Renaissance esala mpe bo esimbaki te na ndenge tosololaki na Renaissance na évêque. Baclause nde ezalaki ke ifo nakóma nde ya ye. Ok, nga mo billet ya nga, doki ya nga, donc nga akende kaka nazwa nabetaki nde ezalaka bala Poto mpo beta ifo video, nabeta ata quelques match, nazwa video mpo nazali déjà na club na Angleterre mpo nabeta bisiko. Alingai bongo te, siko soki bongo te, c'est que ye fo azwa plus ke nga. De te faire comprendre bato nyonso baotala biso, donc à part théâtre ozalaki mpe jogo, donc joueur. Voilà. Donc yo osalaki ntango oki Angleterre, donc ozwaki club na yo kuna, est-ce que ozango mwa temps de jeu nde ezalaka temps de jeu soit bavideo? Napesi manager na nga mbote, Rachel, aka na Londres kuna na Luton, napesi mbote, ye moto azwela ye nga club na. Azweli yo club, donc ndosenga falo ozwa mwa temps de jeu. Temps de jeu mo boye, preuve mo boye mpo bala Poto bango bajoueur to bayaka banini esilaka bango kaka soki oza na video te, tu vois, faut oza na video. Okosala video na Angleterre, okosala te. Te, faut équipe po équipe oyo azwela ye ngai ezalaki neti 4e division déjà, eza pro déjà. Na pro wana il faut ozala na bakokotsoka mbamo boye te, donc il faut ozala na eloko moko elakisaki oza joueur, tu vois, bakokotso na nombre kaka toki osentraîne na bato. Normal, na ndenge ya Angleterre, ata kokiti soit lokwa wana elai na 4e division, mais équipe moko ya mokie, na sens ke otravaille plus na bango, yo préféré okende kaka. Oui, kuna déjà ezalaki déjà contrat, ezalaki déjà par semaine 3000 livres, on a moi oza déjà na 12 000, c'est bon, kendaki lisusu elo mwa mokilo wa. Okendaki prêt to ezalaki nini en fait? Te, nakendaki mpena kaka nazwa cachet, nabetaka ata mwa match contrat na Angleterre. Te, nazwaki mpo nazwa contrat wana na ngai nazwa nde esengaki ke nakende Kongo, nabeta ata quelques match, nazwa video mpo naya. Donc voilà, kuna baboyi na bango. Te, donc mo nde toteka joueur, yozwa 10, ezalaki sikoyo bongo. Nga bi non, ozwa 10 ndeni, nga nazwa 10 ndeni. Donc neti nga nazwa 10, ya gagné mamu nyonso, non. Football na biso ya Congo, omona yango ndenge nini quand même? Parce que wape moto ya masolo ya bale, c'est vrai, soki tofandi nao, tokobeta mpe masolo ya bale facilement. Football ya Congo actuellement, ozomona yango ndenge nini? Ezokende ndenge nini? Football, oui, eyeki bien, sauf que omoni mutu neti Chancel, naloba mpe na émission mosusu, obi ani Kabananga bima buteur. 2017, ouais. 2017, ba dernière passe wana nyonso, bamilieu récupérateur ezali nani? Ezalaki Chancel. Chancel. Mbemba kobuwana te, mosu ba Chancel wana na milieu na 6. Chancel aza récupérateur, ayebi opesa passe, ayebi oporte ballon. Ocomprendre, osanti mpena oyo vie nanga moko banda oloba pambano yanda oloba likolo ya lati te, me motu mosusu nde likolo ya lati. Osanti mpena Chancel apesa passe, dernière passe. Mais so batie kaka na milieu wana, papa, tosepeli. Donc tu préfères Chancel plus na, Na six. milieu, na 6 qui na défense? Ouais. Na football na biso ya Congo. Ouais, ya Congo, ok. Voilà. Pour Chancel, omonaki asala effort, akei tanisi match tobetaki ya suka, tozali mpena na mutu makasi wana te, osani aokanga, aopesa pasi. Mutu sami aza mosisu ya kokanga, mais koporte ballon mpena nde Chancel aportaka te. Taka abetaka axe, non? Ouais. Nsima, mais ta nde aportaka ballon, akende ape, atie, apesi mpe bapasse, tu vois. Donc Toi, match football na biso mibale etikali congolais. Biso quand même un match très important contre Gabon, tobeta kuna, et puis na Libye, je pense, Libye nde tobeta na Congo. Est-ce que toza toujours na espoir ke tokokende CAN 2024? So batie kaka Chancel na 6, oui. Soki batie kaka Chancel na 6, oui. Toi mpe na problème na attaque, hein. Na attaque, toza na Cédric Bakambu, actuellement aza absent par rapport à carton rouge. Est-ce que tu penses attaquant nini bakozwa ya koremplacer, azala na place wana? Naza na masa moko mpe aza buteur. Po buteur, c'est buteur. Kabongo Kasongo aza na Turquie. Actuellement ye na Bolasi, 18 bi 18 bi. Voilà, bazwa Kabongo Kasongo. Kasongo Kabongo wana, aza neuf, aza buteur, aza na 18 bi, aomarke, aza na mamu na moto. Pourquoi pas? Voilà, nga tuka. Bokozwa na bino masa na biso oyo aza mpe na Turquie, bazwaki ye mpe autaka Mazembe, oui, c'est bien bon. Jackson Moleka. Jackson Moleka, mais aza na moto susu te ke etant Aboubacar que aza buteur et tout titulaire choix. actuellement na Voilà. Besiktas, Mais ouais. Kabongo Kasongo aza actuellement Bon, après deuxième division na ye kuna, peut-être aza na Oui, deuxième division, mais eza football oyo ye akendeli, ezaka football na RDC babetisa mpe bajeu ebele ya ba deuxième division. Boyebisanga deuxième division na niveau masa na biso mokoko abetaka. Et puis na joueur mo na regretaka Mbemba, Enoch Varane oyo aza na Polo. Simba kuna, normalement masa wana aza na niveau obetaka kuna te. Bopesi ta cop ko ata Eloni ezangaka mais Varane wana, Varane wana aza na niveau obeta bale ya bapremière division nyonso wana. Eloni poto. Esalaka sikoyo ke joueur batraînaka souvent na Afrique, lui peut-être bazalaka na baclub mosusu, tomona baclub mosusu neti le seul défenseur auta kina ya mbala moko awa. Te, c'était pas Glody facile. Ngonda. Azala Ah, ye moko na le reste obi seul. Chancel. Te, Chancel même akenda mwa Belgique, nga naloba par Te, rapport à mais France, championnat c'était français. pas facile même mpe po s'imposer. Patience, elo nalingaka motu na eza patience. Na nini, abeta mbala moko te na Anderlecht. Batiaka ye nanu équipe équipe B. Réserve, ouais. Réserve, mais azali nini, eloko poto ndenge toyokaka, eloko poto aperdaka. Alingaka te na Arsenal, Yango wana, tu vois, alingaki te parce que bajoueur ebele congolais soki baya, bazalaka na mwa na masa moko mpe, John Nekadio, aza na Belgique, leki ya Luindama, ye mpe dans l'avenir, oui, pourquoi pas. Ouais. Voilà, nalingai tochange mwa, tolongola mwa chapeau, parce que côté tozali kuna, tolobi mwa trop, tochange mwa humeur, tokende makambo ya bale. Nayebi ke parlons sport, émission na nga nasala ya sport, na obengi so mpe parce que nayebi Mais so bokutani 2 minutes, faut pekise nga, yebise mpena ke mutu wana na yo boza balance eza omoni. Voilà, tokola so pratiquement vers la fin na olinga mingi mingi te, tozongela suko te, touti wana. Mais prochainement, émission Parlons sport, émission nasala ya sport, tofanda na Fiston Manisa VK na obengo mpo oyo ofanda na biso, parce que oza mpe moto masola bali, tobenga bon osola mwa surtout analyse wa match. Pardon, naposana, omoni bajoueur na biso ebele congolais, nayeba te ntango bamonaka bapro bayaka, mais bango baobrille kuna to bapro, ntango bayaka, bamonaki bato moko baobrille kuna. Pourquoi basollicitaka bango te ke bazala barelève na bango lobi, ke peut-être manager ou mutu mpo bapusa bango baya a? Eloko wana nde na comprenaka te. On a des jeunes joueurs bazobriller déjà na Congo, mais mpo baya boye ezalaka difficile. Mais omona toza na bapronis, babakambo ayebi bamanager ebele, toza na bapro ebele kuna neti bagael Kakuta. Kakuta, ouais. Akopistoni mutu moko bali ozobeta oyo mpo neti, si je me trompe pas, nayoka babope baluindama, bajonathan, c'est comme si moto apesa bango cope mbokani ya nde ya Standard. Bakenda bango 4, ouais. Bon, je sais, j'ai pas de précision sur les mbokani moto apesa, mais en tout cas bakenda bango nde groupe de 4, ouais. Na Meshak mpe akendaka na bango. Te, Meshak. Meshak te, hein? Peut-être je me suis trompé, bakendaka 4 mpiko bazalaka boye. Ouais, je sais pas, nga nayebi 3 bolingi. Bon, c'est vrai tout. que Omoni neti babiloko wana, bapro na biso eza bato bazosala relève lobi ntango bino bozala te, nayeba te epasaka. C'est une chose quand même, ouais, c'est vrai que bapro na biso boza plus na bacontact na niveau ya Europe. Europe, bona bacontact ebele, boyebi badirecteur sportif ebele, surtout parce que na minute oyo bale okozala no bien, c'est bien bonga mpe nakozala nanga agent, parce que moi aussi j'ai été conseiller sportif. Okozala no agent ya bajoueur, mais soki oza na contact na ba directeur sportif te, c'est chaud, parce que directeur sportif ye moto acceptera pour mosusu. Natuna Mbemba neti Matampi, c'est Matampi aza titulaire na comment on appelle? Léopard. Léopard, ouais. Est-ce que eloko te kosalama na niveau Matampi alongwa mpe ayoyamba na nini? Tosolola oyo tosolola, mais sikoyo so moto abeti deya na Léopard, ata aza loko, oyebi ke ematisaka déjà cote mpo abeti na équipe nationale. Neti Mbemba ye moko azonga Anderlecht mpo série Claude Leroy asélectionnaka ye na, comment on appelle, na équipe nationale. Anderlecht bayoki ke joueur oyo toti ozongisa aza sikoyo lisusu na équipe nationale, bayebi. Mais non, attends, nde babengai azonga équipe nationale, ebakisaka baya yo ya baluku baoyo obeta na équipe nationale. Bapro na biso bameki mpe oréfléchir mpo lobi ntango bango bazala te, bango kaka nde omoi ya moko abrille, omona relève ezala te na Congo. Sikoyo eloko oyebomaka bale na biso yango wana. Encore une fois, un grand merci na yo. Tokomi na so pratiquement vers la fin. On a invité po tosukaka na biso mot de la fin to peut-être bato bazwa occasion ya kotala émission oyo, message nini ozala nango oyo tokabwana biso na remerciement mbala moko na kati po tose séparé na biso? Merci beaucoup na masa na ngai Touré Poba, le professeur de ballon, Christian Luindama, Chancel Mbemba, Demidi, bâton magique et tout, bafanda nao bayeba o te. Merci beaucoup na depuis Kipomba, merci beaucoup na Duchi Kapanga, les artistes, merci beaucoup na Platinignol, Jora Kala, merci beaucoup na Fabrice Kamara, merci beaucoup na Liko et tout, grand joueur, merci beaucoup na bamasa tout ya les artistes, grand gole Christian Boukechu, merci beaucoup na Seda, merci beaucoup na Malouda, merci beaucoup na Baya et tout. S'il faut mes mots de la fin. Merci beaucoup na mokolo nanga, madame nanga. Se préparer à madame soki kaka 2 minutes andimi challenge na oya na awa marki parce que challenge oyo eza siko mwasi natia mpe boucle bote te kaka bongo, toye kaka bongo, mwasi na mpe kaka naturel bongo, mwasi adimi eyinda te. Omona mwasi ya motu moko amema mokolo mwasi nanga, oke mwasi nanga aza mwa mokolo na ye. Merci beaucoup Anelka. Voilà, donc merci beaucoup na batutu bamasa to les artistes, baéquipe tu tobeta na bango ngingo, matete oyo 243. Ah, Sarankin. Sarankin, voilà. Ah, wana équipe na yo. Ouais, équipe na ngai, Sarankin, bamasa tout tobeta na bango loisir, Black Star, ba Isco, ba Isco, ba Adeba, ba Adeba, bango tout, eh. Ya Willy. Ya Willy, donc mes condoléances na ya Willy auti kofela tante na ye. Mes condoléances mpe na masa na ngai Fiston Bonzobe, bana to akanchachi bayibi toti kofela vie na biso boni, donc mes condoléances. Ouais, na boso bamasa sala Tony Siro, na boso Maître Mika Mongo, ba ebele mo ba Sarankin, Sarankin wana équipe na biso, équipe na tosangana tobeta ete yango ebandi. Faut tobeta beta bango. Toyindisaka mabe. Na match moko contre les artistes, tobeta beta bango vite fait, président beauté image pas zate. Bafélicitation nayebaki obalana, donc weekend oyo baobalana beauté image na coquette. Mama jolie coquette. Boyebaki eloko bosala eza blague te ya beauté. te, faut bozala baresponsable, coquette. Donc faut bokanga matoi et puis voilà, donc. Voilà, un grand merci na tout otali biso, un grand merci mère chef Aruna azali mpe na biso, un grand merci Gislin, un grand merci. Non, Aruna ya poto. Oyebi te? Non. Ah bon, ocomprendre. So totangi nkombo Aruna, quand même faut totanga mpe nkombo ya mutu na biso nani? Nani wana? Ah, mutu na biso, ah, Aruna nde akoyeba ye, bazalaki mpe na ye. Donc un grand mama Meshak nani, ah, nabosani ye, azalaka na eloko na ye moyo abengango baaméricain. Yvette Kalombo, ah, voilà. Yvette Kalombo, ah, Yvette Kalombo, Jolissa Sampi, bah, voilà. Tout. Donc un grand merci na tout botali biso, boza tellement ebele. Restez. Masa nanga moko mpe Abel. Ah. Abel Mwamba aza na Mozambique na professeur Touré Poba. Ok. Ekomi, message ekomi. En tout cas, un grand merci de partout où vous êtes. Vous allez tellement ebele en train de nous regarder cette émission. Restez toujours branchés parce qu'il y a bien, il y a Papi le roi formule à souka carte illimitée. Bilanga Hero, un grand merci. Oli Maramonto qui non te kindara nango. Dadi Mavungu Vungule. Vungulelanga bango toujours Guy Basket des continents Fire Basket boîte mebele Christian. Dadi Mavungu asala nini? Avungulaka bango donc. Bavungulelanga 2 minutes go moi eza. Dadi Mavungu vungulelanga bango di nayebi boîte mebele botali biso Guy Basket double continent, donc un grand merci à toi boîte artiste Jamba. Équipe na biso moko oyo vie na biso Fiston Manis azala na bango, amour du prochain. Ah, ah, amour du prochain, ouais. Napesi bino mpe mbote. Baya Njoli. Vie nanga Njoli. Napasi mamo baya tellement ebele. Njoli, omoi mambo nde ezalaki mambo vie osilikelaka na mambo vie Njoli. Joyeux anniversaire na vie nanga Njoli, osilikelaka na mambo vie, joyeux anniversaire. Kinois Black Star, hein? Na Black Star, Black Star, donc tozoganye bango 4-0, toboma bango, tosala bango. Tosala molo moko ya kala, tobeta les artistes bako monoko. Na fina yanga ye yo, regarde les yeux nyama nyama. Voilà, restez branchés, branchés. Donc nayebi ki baya Nzambe, équipe na bango ya nani, baya Nzambe? Kasi yango wana na bi nini? Amour du prochain, to bango to basi na biso donc. Bango tona bamasa na biso kuna ba baza tellement ebele. Ebele, comprendre la TV bakombo ekimaka. Encore une fois, un grand merci, restez branchés, Congo Mokili. Donc so botali biso su te, botala banani. Restez branchés parce que ya bien, et puis on se dit à la prochaine. Bye bye.